sans ami. Ali misana kumana ye. Oh ni on toi pour kana vie azwa. Pour ngana dans un problème na suscité. Cadeau a pesanga ina mona de mwana na ngai. Ka ilo ko la ko sala mo pe po la sala kinga a ko sala kanga mo kaka encho. Ko sala bo po ngana boko la zemi na ngana ngamo. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'ère à laquelle vous jouez sous Libaku. Yakolanda, votre magazine Histoire vraie. Lelo, tozana esengo ya ko présenter bino numéro musu ya sika. Nde tolobaki ezana bat musu bazo tindela biso ba histoire oyo toza obligé ya ko luka ba actrice to pe ba acteur na biso ko ba interpréter. Et ba musu bango moko bazoya kobeta ba histoire na bango. Ya lelo iye moko nde ya komeka kobetela biso histoire oyo eleka na vie na ye. Donc déjà kopesa ye mbote. Bonjour madame. Bonjour. Bonne santé. Santé bien. Balandi à Masolo Vrai TV. Baza partout dans le monde. Baza na posa koye ba histoire vraie topé maillé au putain dans mon avis. Ceux que vous apprêtez déjà pour banga. Merci pour la parole. En tout cas, on a vraiment une histoire où on a la vie na ngai. Ezaki moko notambola na nzela mobali atelemisina na nzela comme d'habitude ndenge ezalaka na telemi toninganaka mpe na mobali wana tokomaki mpe kovivre ndenge ezalaka mwasi na mwa ndenge bavivre mais nde toyaki kovivre na mobali mpa na bango nayebaki soki ezala kaka bokotambola na nzela tokokende kotikanga bonga mpe nakende kotika soki nakei wapi mpa na bino alakisaka kaka na mosika mpa na biso yango wana ngai mpe natovaka nango normal mpo bolingo de esi ekotaki na kati mape ya ye atiki nga nakelanga mpe ti tobaki kovanda eye okóma na problème na ye okóma na zemi ntango na ye okóma na zemi abi te fo nayebisa mobali oyo tozalaka na ye ke nakomi na zemi nde na yo koyebisa ye ke naza na zemi aloba eloko moko te ti ekosala mpe ba une semaine tokutanaka lisusu te o tozokutana lisusu te ndenge nake na lokie na église mpesi tobaki kokutana azoya mpe te église nde nayebisi bakamarade ne oyo bayebaki ngai moko nde nini nazomona mobali nanga te biso mpe toyebi place mikolo aza toyebi te l'église mpe azoya te yo oyebi mpa na bango abi mpa na bango mpe nayebi te mais alakisaka ngai na mosika si toke place alakisaka ngai si toke totuna baoyeba ti tosanganaka na bakamarade na ye toke ti place abaki olakisa ngai tokoma kuna bazalaka wana mais balongwa siko nayebaki te nazemi azalaki nango na suka wapi nde tozongaki bakamarade na esenga bitema balonga place wana nito place tokolukela ye eza te yo chaque dimanche yaka kaka na église comme ça tokanisela koma bambongo ovivre nde chaque dimanche nakomaki kokende kozwa mbongo na église mpo esungaka ngai nakatona maloba tokabolaka ata micro ntango okomi na zemi ya mobali oyo obiki obande ko donc oyebaki mpa na bango te ande kolakisa oyo nafandaka kuna na mosika yo moko obiki yango ezalaki da bolingo yango ozalaki no na poso akoyebi mpa na bango te oyo ezalaki mpa na ye te bakamarade na ye wana mpe bayebaki mpa na bango te ti bandimaki banda kopesa yo mbongo chaque dimanche ndenge olobi ezalaki ami na bango moto alingana kopesa bango to ezalaki kaka na mawa ya camarade na bango nde bandimi banda kopesa mbongo chaque dimanche ezalaki kaka mpona ndenge bazalaki kovanda lisanga moko bazalaki bien na ndenge mpe nabaki koswana bango bien nde yango babakakelaki na kozwaka mbongo esungaka balandi ya histoire vraie peut-être doit se poser la question ntango aomonana te mobali oyo bande kovivre na ye okomena zemi na ye
ntango azomonana te numéro na ye mpe ya telefone ebandaki koleka te to ozalaki mpe na numéro na ye te ndenge oyebaki mpa na bango te ozalaki mpe na numéro na ye te nazalaki na numéro na ye mais na minute ya numéro na ebaki koleka lisusu te donc ntango oyebisaki akenda na zemi na yo numéro na ye ya telefone koleka susu te et puis azomonana susu te voilà recontinuer ntango bayebi soki bando mpe sombongo chaque dimanche et après ntango babi bakopesanga mbongo chaque dimanche nakomaki mpe kokende kozwa mbongo chaque dimanche nde nayaki koyoka na monoko ya camarade na ye moko na minute oyo mobali no azala susu awa te akenda ngola bongo oyo akenda ngola atikinga pena na boye atikali koyebisanga te nazokongo na monoko ya bato azamba apambola ye kaka ti nakomaki kovanda kaka na obokola zemi excusez tokende na mwa ndambo ya question après tokotikela yo ntango mobali amonana te baami na ye bandimi banda kopesa yo mwa mokie moko chaque dimanche mpo eyelaka yo et après ondimi ovanda obokola zemi ndenge outi oloba na ndako epa na bino nini arrivaki bamoni ka mwana bango komi na zemi moko boye batuni yo mokolo nango oyebi te na ndako climat ezalaki nde nini na baparent na ndako ntango nakomi na zemi balobaka bayebisi ngai kende kolakisa mobali kaka ndenge nakendeki kolakisa bakamarade ya mobali na ngai place mobali nabaki kolakisa nga place mpe nakendeki kolakisa kaka famille na ngai wana otelemi kote wanda otema na mobali na yo na famille oyesi bango tali bana bango yango to okomaki sur place baolakisa nga mpa na biso yango wana na parasoleil moko boye ezalaka place yango wana tokóma mpe ntina parasoleil yango wana mpe eza mpe na porte tokoti totuni nde bayesi soki balongwa ntango bayebi balongwa famille bacomprendre babi d'accord biso moko tozwa charge ya poko na biso wana siko moto azwaki charge wana mama na ngai nde moto azwaka charge wana ok et après okoma bokola zemi na yo apres nakomi kobokola zemi nzambe epai yaki kosunga nayo kobota mwana ya mwasi na nsima kobota mwana na nga mwasi antuka nasufraki makasi mais tellement natiaki nzambe liboso ebaki nzambe asunganga kaka nabokola mwana oyo makasi ata matembele ata pondu ata nini oteka mpo kaka mwana oyo akola nzambe ebayaki osunga mwana abotamaki mpe bien akoli mpe na ngolo ya nzambe kaka malembe mwa matembele emonani parceke baami na ye wana bandimaki koyedaka yo chaque dimanche bacontinuaki ti mwana abotamaki to bango bandimaki kaka charge ntango ezalaki ya zemi me ntango mwana abotami batikaki na bango ntango mwana abotamaki antuka nabaki okende sukuna te nalembaki mpe komaki kosala yango lokola soni yo ozokende te bango mpe bazoya su te nga nabaki okende te bango mpe baoya pe te toyebana esu baposition te jour mosusu tovandi kaka boye totala 2 personnes bayi kokota na lupango ntango bakoti na lupango balobi ke bazoluka ngai nga mpe nazalaka te nde bakutanaki na mama na ngai nde bayebisi mama tozoluka jose mpo tala mobali na ye oyo babota na ye mwana moto atindi biso awa kotakenda kuna abala me atikala kobota ata mokolo moko te nde yango atalaki azongisaki vi na ye na nsima alobi te natala nanu seke fille oyo natikaka na zemi na Kinshasa peut-être mwana na nga wana akoki kozala natinda baparent na nga bakende koyeba nini elekaka kuna to mwana wana aza to aza te mpo nga awa nazobota te soki mwana na nga nazali nakende na récupérer mwana na ngai to nasenga pardon ta mosusu eki kofongola baporte kote nga nakenda donc so to comprendre bien ntango oboti bato baye mobali na wana kota akendaki ayo se retrouve ki aobota te na basi nyonso oyo ndenge azobota te nde ayi kose souvenir ke atika mpe mwasi ngo na zemi na kino nde yango toya koyebisa ke mwana azali
bango balobi ke ye atindi biso soki mwana azali toya kobala mwana tozongisa badepense nyonso oyo bosalaka soit soki yo mpe mama nanu bali te tozwa yo mpe na mama tokende na yo. En tout cas nazalaki nango vraiment d'accord te, nazalaki nango d'accord te na pasi omwana monaki natikala maboko pamba. En tout cas nasepelaki nango te, famille mpe basepelaki nango te. Po ye moko abandonnaki ngai depuis nazalaki na zemi, mwana abimi na miso ya bato naye koreconnaître ke natika mwana na Kinshasa. En tout cas eloko wana même famille nanga basepelaki nango te. Merci. Toujours continuer, toujours dans l'histoire vraie. Tout le monde est tension, maman comme on mata. Le temps à s'apaiser. Toujours interpeller dans bande de comibali. Il faut tout ça responsable et acte au toujours poser. Les actes pour se souvenir, maman si moko yo tigara na semi na Kinshasa, il faut beaucoup dans un problème au tout ça responsable dans acte auto opposé. Moi si waza peine nanga waza na droite nanga histoire au bêta peut-être les appels na batunsu bakutan on s'est retrouvé qui au botate et par ignorance au commis ko acquiser moi sur yo bali ya robo sana que peut-être na parcours na yo au sala elo ko moko o équipé ko la cause ya ozanga au bota et voilà moi mobali wana na Angola à se retrouver à Zobala mais à Zobotate or na Kinshasa ou ta bala yité mais à Tchagizemi mais moi na bota mali et ça la réalité et après oye ozwa mwana to obala ye okomata na mwana ko okuno zobala ba botate do ozwa mwasi wana donc onimi ko rebala ye to kondima kosala na ye lisusu foyer po kaka okutani na problème oyo esalaki obala te. Donc soki pe place okendaki obotaki olingaki obosana mwana oyo tikela na Kinshasa et tango famille na yo bozalaki d'accord te ya kotinda mwana place papa na bango azalaki na Angola réaction to impression ya famille na ezalaki nini? En tout cas bango moko pe esalaki bango soni donc bazangaki na maloba koloba nde babaki ke tokei tokozonga nsima nde bakendaki nde bakenda bazonga nsima et après bazonga lisusu te et ozo continue toujours kobokola mwana yo bien kaza na papa te mais okomanza oyebiseki papa naza na Angola po oyebi kaza na Angola et est-ce que oza na banouvelle ya ye mobali na wana akontinue toujours kobota te to abota? En tout cas nazalaki na nouvelle ya garçon wana te mais une semaine avant nde nakutanaki na moninga na ye nde ayebisinga abota kaka te. Cause ya ozanga abota na ye eza ebele ekozala kaka ndenge atikaki yo nde esaliki abota te nalobi bongo te yoki ozala mpe kolela na yo to mpasi oyo ozalaki nango nde esalaki lelo non pobali te soki aye abala yo officiellement bofonde foyer na bino lisusu na mwana bino déjà est-ce que okondima to et déjà au signaler ça que Madame Jos alobi azali sous na histoire mususu donc quand vous savez noter mutu na vie azara na histoire monte mutu na vie azara na histoire monte ceux qui obétier qui ozana ba histoire mususu ko beta ko bandeko balandi ba abonné na biso ba bénéficier na yango donc ceux qui nzambe azongité peut-être na numéro mususu to ko kutana lisusu kana Madame Jos pour ameka ko beta la biso histoire mususu wazana mo oui c'est pas ça la vie tolobaki na histoire vraie boza libre
numéro bozomona na plus 243 eza numéro na biso ya WhatsApp. Okoki okomela biso histoire na yo, okoki osalela biso pe voice. Donc okotinda ngo na bandenge nyonso yo moni okotinda à l'aide ya numéro wana. Soki oza kaka na difficulté ya okoma place biso tozali, to pe okokate kozala devant la caméra pour obeta histoire. Mais soki pe oza prête ou prêt, ya oya obeta histoire na yo, la porte est grandement ouverte, yaka obeta histoire. Ndenge tolobaki soki okoka te obeta histoire, toza na ba actrice na ba acteur baza na disposition na bino pona ko interpréter ba histoire. Merci na ba oyo bazwaki vraiment temps na bango pona kolanda histoire ya lelo ya ndeko Jos. Leçon à tirer ezali bandeko mibali na lobaki déjà, il faut to assumer ba responsabilité na biso. Déjà tant olingi mwana bato oye bageze meyara oye bagé mambo ekoma. Donc tant ekomi eza inutile ya kokima to pe okanga téléphone. Oyo ekoki kokomela yo peut-être ezala plus grave que oyo kanisa. Na ozanga te kopesa mbote na ba membre nyonso ya fondation Anu le Congo. Esika nyonso zongi bino ba mbote na bino. Sans oublier les représentants ya fondation Anu le Congo awa na Congo. Wana moni bongo monsieur Dioulou Balthazar. Ba mbote bele place ozali. Bo sanité Fabrice Dibassano depuis Maroc. Salon Belle Africaine depuis Canada. Wana to moni bongo Aurélie et Laure. Donc Kajou Samba balobi la patron na Kajou Samba bambo tebele place ozali Nzambe ya batela Siti bala la patronne Janine Chama depuis Belgique, ma petite sœur chérie Milor Kanda depuis la France. Soki lelo bozwa ki biso na banda kuna bino kota ki na banda kuna bino sans invitation. Ezalaki na lisungi, il y a les grands réalisateurs bazaki na sima caméra, Patrick Louvoilou, le caméraman du Saint-Esprit, na assistance ya Jacob Kayanda, otikala malamu na banda kuna bino soki yeso azongite tokomona na lisusu na numéro mosusu na invité mosusu pour na histoire mosusu ya sika.